koto sepela bato oyo balingani na miso ya Nzambe pe bana na ye ya solo balingani tosenga na Yawe ya pambola libala oyo bandeko tobelela Yesu abatela bolongani oyo baninga Yawe pambola libala topesi bino mbote mingi na kombo nkolo na biso Yesu bino oyo bozwi libaku ya kolanda biso na bandako na bino na television Sango Malamu topesi mbote mingi na bandeko bazali awa kosangana na biso bomi betela maboko bino moko bobeti be mwa mololo ya bien ok nazanga moko te na émission lelo naza elongo na pasteur ako se présenter ayebisa biso kombo na ye nani pe asalaka nini na vie naza pasteur Paulin Poutou naza responsable l'église ya REB za na Njombo 49 naza marié papa ya azalaki stérile pendant 6 ans mais là comme papa ya bana 6 après 6 ans stérilité donc nako kolobaka ya mwana mokuse. Ok, yenda zali pasteur ya etonga oyo eyambi biso ya cadre kitoko oyo toza na yango ya église REB eza lokola siège na biso esika tozosalaka ba émission tango nyonso bongo na gauche na nga naza na molonga ye na ngai nga nalobaka ete yenda asalaka nga nazala c'est vrai que Nzambe asi asala po Nzambe aza fondation te en dehors ya Nzambe oyo asalaka nga nazala eza mama oyo obomona nga nalati mwa veste boye na bimi mwa kitoko boye eza ye nga na nga nalata nde moso abina nga papa nga nde moto na kopesa yo elamba okolata à vos ordres chef nabengaka ye la perle noire bo ye moko apesa kombo na ye ase présenter po toyoka ye malamu. Ngai kombo na ngai mama Marline Bubenga mais bato ba mesani kobenga nga na kombo ya mama Pasteur bona mobali na nga naza perle noire. Ok biso ezaka bongo perle noire nabengaki mingi chéri nayebi te bino bobenganaka ndenge nini nga moko babengaka nga pasteur Dédé Kikavwanga naza animateur ya émission oyo elengi ya libala lelo tolingi kopartage na bino thème oyo les 10 principes clés pour l'harmonie conjugale. Les 10 principes clés pour l'harmonie conjugale. Thème oyo, sujet oyo, et ça tellement important, toko banda yango, mais toko silisa yango te. Toko kome esika moko toko kata, mais toko continue yango na émission mosusu oyo e koya. Toko banda liboso kotanga Biblia. Toza na Proverbe chapitre 18 verset 22. Proverbe 18 22. Parole de Dieu le Biboye, celui qui trouve une femme trouve le bonheur. C'est une grâce qu'il obtient de la part de l'Éternel. Moto oyo azui mwasi azui nini bonheur bongo ye moko mokomi alobi nini eza grâce oyo moto azui kouta epai na Nzambe soki tolandi verset oyo à la lettre tokoki koloba que mariage nyonso esengelaki ezala un coin du ciel sur la terre. Mariage nyonso esengelaki ezala paradis. Parce que la Bible le bénit. Celui qui trouve une femme trouve le bonheur.
La question est, pourquoi est-ce que dans le couple est belé, bonheur est ça comme on en a été? Pourquoi bonheur est ça comme on en a été? Même yomo komutu oya komi makamboy. Bibi comment na? Nana comment gam? Nani? Roi Salomon. Bon yomo roi Salomon, azaki na basi combien? Au sali total 1000. Vous voyez, azaki na basi 1000. Bon, conclusion, celui qui trouve une femme trouve le bonheur. C'est-à-dire, malgré basi oya banay kozwa, atikala ikomo na bonheur, atasoki muke te. Conclusion, celui qui trouve une femme trouve le bonheur. A trouva na ye basi, a kutana na ye na basi, a solola na basi, a sakana na basi. Mais na basi no sakana na bango, atikala ikomo na bonheur te. Malgré 1000 femmes, celui qui trouve une femme trouve le bonheur. Nateyaki mukolo mosusu awa, nalobaki na batu batuna na question. Tozongela na question. Moi j'aime bien cette question là. Tala no voisin no koza pe fiança koza mobile no koza na tune ka question. Mikolo yozo bimanana. Tuna ina. Tuna tozo bangani. Oui, question yo chaque fois na tuna kango batu baseka kaka. Bon na mitunaka batu zo seka pona nini? Écoutez-moi. Batu mik bakansaka batu babimaka libande zalaka mibali. Mais bomiko sate basi oyo babimaka pe baza. Basi oyo babimaka baza. Ce qui moi si azobima c'est que azomona bonheur na libala te. Ce qui mobali azobima c'est que azomona bonheur na libala te. Mais émission oyo objectif na yango but na yango ezali nini? Et sika oyo incompatibilité ezali bato bakoma compatible, c'est-à-dire bato basanini bayokana. Et sika oyo bolingo esi esili bolingo esala nini ezonga. Esika oyo bato bazoyeba te basala nini po ete babongisa. Responsabilité nzamba pesi biso eza tosunga bino bobongisa. Nakolobela yo ete olinga te lokola obala. Suka ata mabe koti il faut bosa nini boyokana. Tango tobala nina mwasi nanga moko ya makambo tomi lobela ki ezani principe munene otomi pesa ki ezala ki ete tobalani po tokabwana te. Lokola tobalani po tokabwana te tokosala effort ata problème eza makasi ndenge nini tofanda tosolola tozwa solution. Alors on a pas principe tokotala wa on a harmonie conjugale tokomeka kotala ndenge tokokozwa solution, soit tokopesa ba piste ya solution pour tobima na ba difficulté na ba problème o ezolongola biso bonheur conjugal. Mais la première question est bonheur elingi koloba nini? Papa Paulin, bonheur. Toloba kaka bonheur, mais le bonheur c'est quoi? Oui, des fois bonheur pour tiens on a linga les apasiens. Bon, mais quand nous yom de lingala, n'a pas ma pasteur, puis nous voyons lingala très bien. Bon, mais quand expliquer le bonheur c'est quoi en lingala, puis vous expliquer en quoi ça et fonctionne à kandengeni. Bon, là encore le ballon poussé. Bonheur, on donne l'explication ça aux alamala. On va nous en anglais. Donc ils ont aux alamala. L'axi richesse, l'axi bitukate. L'axi va voir ya mutu mais de kozala mala. C'est-à-dire mutu na niveau ya vande a se sentir kaza complet. Aza à l'aise, aza mala. Mais atayo le kino ba immeuble na yebele. Au voyage kano ba poto za na building mais azo mon le côté. Azo sentir kaza mala. Wana ngana ko za bonheur, kona ngeza na sens wa. Asa mala. On dit que na za na bonheur. Merci beaucoup, maman pasteur. Le bonheur c'est quoi?
na lingala vraiment eza mwa pasi. Bonheur na lingala ndenge papa alobi tokoki kosangisa yango na mwa bamo ebele. Kozala malamu ndenge papa alobi, kozala na esengo, tokoki mpe kozwa lisusu kozala na kimia. Nakoki kosangisa yango ata na 3 mois wana. Mpona koexplike yango na lingala vraiment eza mwa pasi. Je crois ndenge bandeko balobi to comprendre. En réalité, le bonheur est ensemble, il y a des facteurs ebele. Bomengo, esengo, kimia, kosepela, kozala bien. Ce qu'on s'engage nyonso wana égale quoi? Le bonheur. Comment est-ce que makambo nyonso lobami awa tokoki ko vivre yango na kati ya ndako, na kati ya libala? La fois passée, tozalaka awa, tolobelaka sur quelques principes de l'harmonie conjugale. Tango tolobaka eloko yo, tolobaki ete, tango tolobi harmonie, na harmonie, eza eloko moko oyo esalamaka mingi na oyo tobenge nini la musique. Oui, musique, hein? Qu'est-ce que la musique? La musique, c'est l'art de combiner les sons d'une manière agréable à l'oreille. Je crois que on a 6e primaire. Petit Kalalibela, la musique, c'est l'art de combiner les sons d'une manière agréable à l'oreille. C'est-à-dire, quand on va mettre la musique, basinga, il faut ezala bien accordé. C'est-à-dire, ceux qui basinga ya guitare, eza accordé te. Ozo bet la musique, et c'est la musique te. Et comme on va kobenga en français, cacophonie. Parce que harmonie est athée. Tant que tu vas yembaka, ozo ka voix ténor ozo yemba, voix soprano ozo yemba, voix basse ozo yemba, voix alto ozo yemba. Il faut pas ça la harmonie à kitoko, pour ite eleka kitoko na matoi. Libala pe, et ça lokola musique. Harmonie esengeli ezala na kati ya libala. Na mwasi, na mobali, baza lokola ba musicien, baza bien accordé, bayoka naka bien. Okomone sika harmonie eza misu, boyoke misu pe lobaka. Est-ce misu lobaka? Ouais, misu kaka, suka harmonie eza muta comprendre déjà eloko na gafé. Des fois moi je sais quand on comprend déjà. Mais ce qui harmonie est athée, comme il y a la tour de Babel, où il y a Zoloba O, Moussoa Zoloba A, Bokoyo Kanate. Alors, dans l'Italie, harmonie conjugale, pour tout quoi qu'on l'obéit la peine, pas principe wana, les candidates totala, pas problème nini, oyo, tokoy komona, nakati, yabanda konabiso. Nga na kopesa ba problème pe na kotika bandeko na ngami balé ba ko réagir. Problème aliboso oyo ezomema makambo na kati ya ndako eza problème ya gestion ya mbongo. Ce qu'on gagne mbongo kaka trouble kotina ndako. Mama pasteur. Mbongo ekoko ma problème na ndako ndenge nini? Parce que tolobi ke mbongo quand même esunga biso. Mais ndenge mbongo comme un problème na kati ya ndako. Mbongo est comme un problème na kati ya ndako, ce qui transparence ezate. Papa azozwa mbongo, azoya na mbongo, azolakisa mama nyonso te. Et comme un problème. Azopesa mama ndenge esengeli te. Et puis
mbongo eyaka sous problème soki mpe mama aza na activité azosala oyo ezokotisa mbongo to mama azosala mosala amimoni neti ye na mbongo na ye aza mokonzi ye nde kolo mbongo akoki kosangisa na mobali te akomi kokipe kaka ngambo ya libota na ye epesaka mpe problème. Donc mpo mbongo ezala vraiment problème te esengeli mwasi na mobali basangisa basala programme na bango ensemble balongoli oyo ya nzambe bongo basali programme ensemble. Mais soki bazotambola na bosembo te oyo azolakisa ye nyonso te azobomba azolinga te moninga yeba exactement azwaki combien ekoma mbongo soki mpe ekoma problème soki mpe papa apesi mama mbongo mama azokoka kogere yango malamu te mokie te mbongo esili papa azokomprendre te ndeni mbongo wana esili explication ya malamu eza te ezalaka mpe lisusu problème. Je crois que makambo maloba eza ya solo eza ya solo. Papa Paulin, qu'est-ce que tu dis à propos de l'argent? Mbongo eloko esengeli memela biso esengo ekomi kolelisa biso ekomi makofi ekomi bitumba, ça veut dire quoi? Bon, nga nakokoloba que eza mpenza chose vraie na bacouple ebele transparence eza te. Domaine ya mbongo ezodivise bato ebele. Mwasi asalaka mbongo na ye capital na ye jusque là le mari aza na droit talango te abi eza ya ye. Et ce qui est encore plus grave, même si mobali akotisa mpe mbongo na capital wana mais aza na droit ya kotia ata liso na kati te. Et puis lisusu vice versa mobali mpe na ngambo na ye azwi oyo ya ye eza ya ye moko. Omona mwasi ayebaka salaire malamu te aotikele sala boye mais soko ayokisa mo na libanda amonaki mobali azosala nde babenga basadaka. Donc papa bonheur babengaka ye osunga bato mais ndeni nga na ndako naza na niveau. Qu'est-ce qui se passe? Oso otuni bamama ebele bazawa bakoyebi biso ke bilamba basombela bango kala, même lipapa esalama kala, mais eza facile apesa visiteur oyaki na ndako asomba lipapa zonosalingi mais mwasi aza na besoin nango te. Mwasi mpe eza pasi aleli kelemba na ye to asalaka mosala omone amemi chemise amemi pantalon mobali difficile. Eza biloko okala ezalaki te tomi kovivre yango lelo. Et puis constanga na sali mingi na makambo na bongisi na bureau na mona on dirait nde tozokende on dirait bozwi ya mobali eza ye na mwasi mais bozwi ya mwasi eza ya ye moko. Omona mwasi aosoba lupango na kotalela bio kosanti ke eza ya ye moko mais so mobali asombi lupango image ya mobali na mwasi c'est notre parcelle. Alors je suis en train de me poser des questions tokonosuka wapi communauté de biango eza wapi. Donc eza problème sérieux yango zoma msukutu so ebo gérer malamu te na yamba na bureau yango kuma mobali ya komina mbongo moko apesi yo msa komi kobomba ata bebisa yango na nzela mosusu te makomi kobomba parce que ayebi ke so nasali erreur mbongo oyo kokomela biso mosika. Yango ni makambo sibe totalaka mpe totuna question est-ce que Abraham na Isaac ezalaki malamu ndenge abombaki eza émission te papa ndenge akendeki makambo nyonso ayebisaka mwasi nde ekomi tour à Isaac abi oyo soki mwasi na ngai ayebi eza mobulu. Est-ce que réellement révérend il y a un problème sérieux sur le plan financier? Yomoni basi musu na ndako so mbala yebisi ke naza na mbongo te mwasi azondima te na yeko conclure que eza faute ya mobali parce que si la femme ayebi poche no malamu aotungiso te mais so azomona ke bazezalaka mingi atulobi eza te bokoma na makofi po ya kokroire yo te. Donc en d'autres termes il n'y a pas la vérité na situation mbongo domaine moko flou na kati ya ndako tobimaka. Et ce qui est encore plus grave, la femme s'achète des choses au mobile à éviter parce qu'elle a droit à continuer à yemoko au côté quand les alaki
même bon on a une sobe un pantalon mais na ibisi moi c'est nanga ils en a quatre budget un problème sérieux de situation finance. Je crois que mbongo est comme problème à kosakana na yango te. Est-ce que mbongo sana ndaku mobali azoyeba mbongo na yemoko asimbisaki mwasi siko akomi koyibango mobali azwi mbongo abombi na ndako mwasi amona kaka mbongo ekotaka ebimaka yepa binga pena sani abendi conscience na ye ebandi ko déranger ye na kaka lisolo oyo nebi te soki eza ya solo me koza pe ya solo mwasi wana abombelaka mobali na ye mbakama mbongo kesi na ye abombaka mbongo eza nini matela afungola mwa lidusu na matela na bango na musa akotisaka mbongo abombaka mbongo mpe komi nango ebele moko mosusu mobali azwi mbongo moko boye abifo nasala surprise na mwasi na ngai matela oyo mpe depuis tobalana ti lelo yango kaka mpona change mosusu asomba matela ya sika oyo bakoma mpenza soki olali ata courbatire kozala na nzoto te aye nango atie akamati matela wana mosusu atumbi yango ye ayebi te azosepela bike lelo mwasi na nga surprise akosepela ayebisi mwasi ne madame kota na chambre okomona surprise mwasi akanza soki akomona soki congélateur asika ye na ndako atala boye amoni matela ya sika question ya liboso abongo ezalaki awa eza wapi yoka mobali mesi ekomi ya kala natumbaki yango na mbongo nyonso ezika mpona nini manque de transparence na matière ya mbongo. Mais papa okoko bombela mwasi no makambo te na wetali mbongo yo lobaka ko ngaso na ebisi ye liste ya ba besoin ebimi yo na ngako ebisi te ndenge tata moko loba moko mosusu soki na l'accès ka mbongo ko liste ebimi soit akai muzulisa kimbunde na ye asa kati yango deja abiko chéri na sina zwaki jana sina kati okufuta kaka yo na linga ko lakisa ete biso bana na nzambe za bongo te soko lingi ozala malamu na wetali mbongo transparence ezala pardon kobosanaka kolongola eteni ya zomi te 10e la dîme ya nzambe mingi bazo ba problème lelo na ba foyer na bango parce que ba négligeaki pratique ya dîme. Deuxième problème allez-y place wana eza émission te maman allez-y maman est-ce que yo kosepela penza ata atiaki mbongo kuna te mais okuti penza mobali asali surprise azwi matela ya sikatie mais akala tumbisaka tuna yo mama tuna pe papa eza émission tozosolola ye penza matela ta ya kalango mais ya tumbisa avi ya mwasi atieli ya sika est-ce que mwasi yango tanga koya même eloko yango ezaka ya biso mbale na mbeto yo tumbisa otunanga atali kama mbongo te mama olobini place wana fungola biso motema ya bo mama kana osepela te po toloba na kati ya libala soki papa alingaka bata chemise na ye pa ya ndeko na ye fo ayebisanga te chéri chemise oyo na moni na okabango epa ndeko nanga ta mosunga alinga yango mingi na bitenga ntango oyolata yango namona yango ebimisa yango kitoko kabela ye oyo mosusu tika oyo sikoyo nde nini yokende otumba matela sanke ata kutu eza ya sikosombi esimba te ata kutu makambo ya mbongo te wana bomengo ya famille na bomba ye kuna me ata kutu makambo ya mbongo te esimba te na osepela nango te. Bien aimé, c'est un débat. Nous allons participer un peu à débat. Comment se fait-il que moi, si à bon barambon, mon bali habité, mon bali paka tumbi matela, a ebisi moi cité. Mais c'est un problème. Couple n'engeni ni oyo mutulo ndozo ba décision na marque na ye sans que moninga azala associé. Nous avons tant de ça libala, tu le bito komba nani.
partenaire. Partenaire, il y a quelqu'un qui peut nous répondre à la question que vous posez. Ok, si tu continues, tu peux savoir nos micros après. Problème, c'est que le bela, où tu as même pas problème dans le et ça problème, il y a gestion, il y a téléphone. Bon, il y a téléphone, ça même pas problème dans le téléphone, ça même pas problème. Et belé penza. Et c'est ça la mutumo cause un exemple moi ko pesa biso, ndenge téléphone comme problème dans le Oui, mon frère. Kombonanga, papa Patrick, naza mwana ya papa Paulin. Na lingi na répondre ndenge nini téléphone ezo poser problème na kati ya ba foyer. Souvent na oyetali ba bonne manière tango mutu abengi na téléphone soki ezalaki maman ou papa faut yamba oui papa tel, mais souvent na bato yo bazana système ba cache batanga kombo te oloba kaka oui allo, et parfois masolo ba solo mo mususa soloba nayoki. Donc à partir déjà ya wana muto oza pembe na ye ao suspecter yo et eloko mibale na kati ya téléphone eza nini ba SMS. Et ça, ba SMS mususu, tu as vu que vie professionnelle est ça. Mobile à cause à la pour ville le temps peningo se développer, ça na bamboka mususu communication bo evoluer ça te communiquer mingi na ba SMS. Mais ça na ba SMS ba mususu pe conversation ce qu'on monique na téléphone so na bandi koloba na pesa yo ba rendez-vous ba place au kutana peut-être partenaire aza pembe na comprendre. C'est à travers ba SMS. Et comme conséquence, nango ba SMS nyonso oyo ngana o recevoir na okoma finalité nango funa supprimer ngo. Et yango wana pe komi sikoyo problème na kati ya ba foyer. Tango zo solola ba bengi yo neti biso zalaka so papa bengi yo oui na politesse nyonso oui papa na biso toloba papa soki papa Pascal papa Mao oui papa Mao soki mama Titi oui mama Titi mais sono lobika oui mama. Et ça peut na mibali mususu a benga pe likango benini mama et ça peut na bakombo mususu ba benga donc na mukuse pona umela tena kata likambo oyo donc ba problème mingi na je crois que bande ko mususu pe baza awa bakoko ko compléter yango voilà na mukuse yango na koko loba kombolanga mama Pamela nga nakutanaki na problème ya téléphone na libala nanga. Problème elukelaki nga na téléphone ezalaki natiaki bacode tellement ebele na téléphone na nga mobali na nga asepelaki nango lisusu te apanzaki nga téléphone mpo alobaki na nga okozala lisusu na téléphone te ti mokolo nga na kopesa ordre yango wana nazopesa conseil na bamama botika kotia bacode ebele na batelefone na bino. Mbote na biso mbote ngai papa Arsène lokola eza lisolo ya babalani conséquence mingi ndenge révérend lobi na téléphone ezo dépendre na couple pe na éducation ya couple wana neti epa na nga mwasi na nga ayambaka téléphone na nga te un bon jour puisque eza conseil ya bacouple révérend zoyeba babenga na mutu mususu naye babenga na kabine nga natiki telefone nakepesa entraînement nazongi babandi kofinga na kati ya telefone mama olia ayebisa nga abombi nanu atindi jeune fille mwana biso ya mwasi ake na coin abengi mwana mwasi wana ayamba nanu te abandi vraiment kofinga nga nayebi eloko te nazonga na ndako epesaka conflit et Dieu merci mwana wasuka bi papa mama babengaki na telefone bafingaki madame ayaki te pa révérend bi muninga na yo makambo asali na regretter conscience na nga nayebi eloko te
na bandi ko file information ga ba fi o kane bazwa ba numero ba bengi abengi akia ko tuna lisusu na zi komanda moto bandi ko file abandi ko finga major wana telefone eti tomoni realite no mama longola kanda ezali mwasi ya papa te pene yo kanselite na malgré ça na tiaki mobile te na mikiti saka na pesa ordre boy vi misalo biso dozo sala ya leta bako benga na chef langa direct azamu konti yo yebi problème to yambi e ko porter peu problème na kati ya foyer dans ce sens là na sudo bandeko mbote na biso nakanisi mpona likambo ya telefone papa Patrick auti koloba nga komona nga d'abord papa Pichu papa Patrick auti koloba awa ke soki babengi yo na telefone fo yambaka oui papa tel ou bien oui mama tel mpona transparence ya couple mais eza mpe na mamero mosusu ekobenga yo eza mamero inconi oyebi yango te okoyamba oui papa ou bien oui mama oyebi te oyo abengi yo mwana mwasi to mwana mobali okoyamba kaka alo bon et puis eza na lisolo mosusu ozosolola ye nana apesi yo accès ya koloba te jamais mbala moko yo okokokata ye mpo lokola boza na mama yeba kaka ke transparence ezali obanda koloba makambo soki ye azotuna yo baquestion okondima oui ou non ntango ozondima oui c'est par rapport ya appel oyo bazobenga yo soki mpo ozondima non par rapport ya makambo bazoyebisa yo bon bakoki kopose yo soit question na appel ou bien likambo jamais yo koki kochange obanda oloba makambo mosusu mpo kaka papa aza pembeni ayebaki ozosola na nani ou bien mama aza pembeni ayebaki ozosola na nani na suka nango mpe okoki kopesa molongani na yo bien mosungi na yo okoki koyebisa eke non moto abengi nga azali motu tel mais tala makambo azoyebisa ngai tala makambo azoyebisa ngai soki mwasi oza sire na mobali na yo mpe oza na compréhension okocomprendre facilement mais soki oluki ocréer lango problème yango nde makambo toyeli awa c'est que diable mpe akoki mpe kokotela yo na nzela wana ocréer mpe problème elukeli yo problème na likambo mosusu ya telefone tel que biso toza bato misala maboko bakobenga mpa n'importe qui oyebi na oyebi te ezala mwasi to mobali alors na kati ya ndako c'est une question ya éducation mwasi koyamba telefone ya papa nayebi te ta mosunga na kolobaka eza mabe obi eza malamu bato ebele bakomona ngo soki ndeni mais mpo na ngai na éducation ya malamu mwasi soki appel ya papa eye il faut luka ye esika nyonso azalaki obe esika alalaki olamusi ye opesi ye telefone asololi esili yo mpe papa na tour na yo soki appel ya mama eye ozwi opesi ye telefone asolola mais likambo ezopesa biso pasi ezali bareseau sociaux basi bakomi na makambo ebele biso mpe mibali tokomi makambo ebele na bareseau sociaux tolongwe na systeme ya batelefone ya matoi tolongwe na systeme ya kosolola boye mais ekomi okoti na WhatsApp okoti na Facebook obandi bamasolo na yo obandi kosolola mobali sans yeba ou bien soit mwasi sans yeba eza mpenza malamu te alors mpona conseil ya telefone mpona ngai namoni ezali eloko oyo kozala na confiance ya couple wana soit ya mwasi na yo ou bien ya mobali na yo peut-être ekoki kozala malamu mingi olie ke to se focaliser kaka na bapele ya mabe ekoki koyapa mwasi ou bien bapele ya mabe ekoki koyapa mobali mpona conseil ezali ke telefone ya mobali mpona nga namoni ke mwasi okoki koyamba te telefone mpe ya mwasi mobali okoki koyamba te
bozalaka na vérité yango nde nzambe alingi. Merci. Ok, je crois ya suka. Alléluia. Amen. Papa Paul Benza, génération RL. Moi, la papa Paul Mputu. Papa, les camos, eux, c'est grave. C'est très sérieux, le téléphone, eux. Surtout qu'éviter, papa, les bélés, il faut pouvoir. Attends, toi, les chrétiens. Mais il va encore supporter à côté. Et nous, personne n'a qui s'amoko, n'a autant qu'on vivre il y a quelques semaines passées. Dans des comoko boy. À salle de déplacement pour l'Angola. Une année, quelques mois, à Zongi. Quand à Zongi, je vais quelque part, à Zouissi, à moi, à placer le téléphone. Avant, pendant une semaine, papa a joué appel mon côté. Comment expliquer ça? Dans Zouissi, pendant une semaine, même pas SMS, suspect. C'est que ma famille est zate, ma camarade est zate. Ma camarade est 6 mois, à Bouki, à Zouissi, à réseau, à Sombelier, à Pessier. Mais malgré accueilli, mais confiance dans le soutien. Dernièrement, tu as un message. Un beau frère vérifier dans le côté pour la clarté. Dans un téléphone, à Zouy en battu. Est-ce que le problème c'est que quelqu'un a fouillé? Ah, à niveau là, vraiment, je peux me rabaisser. Ça, là, est fort, hein? Comment vous avez ça? Mais pour nous, vous avez un côté. Et bien, nous avons ceux qui ont un mobile, ils ont peut-être avoir Jacques. À qui ne biscuit, à qui ne va faire tout ça, matin moulaye. Pour un demi, qu'on s'en ait un. Vous allez ailleurs, vous allez bien ayoter. Si vous avez une semaine, attends appel mon go. Mais attends ailleurs mon go, attends tout, attends le moulin, mon sang, tu n'as moi le pinier, n'a soupçonné. Non, vous bien ayoter vraiment. Non, c'est pas sérieux. Ok, la monique est comme un débat. Écoutez un peu. Si vous avez un mwasi wana nani, mobile naï. Mobile akamate sim atena téléphone na ye moko. Azo c'est la watu bazaje ni babenga. Nani ko benga yi? Mutabenga kaka mobile. Problème est comme what? Bien aimé, makamdu solo ba téléphone et bomi mabala et belé. Inutilement. Ngana mwasi na nga tosi to traiter ba problème ya batu ya makambo ya téléphone. Oyo soko landi yango omona meli kambo ezate. Mais comme problème pe ya solo. Oui papa continue. La conseil na ko pesa ete to sala ka likambo na te. Ya malamu te. Osuki papa na ko zonga muke sima. Non, c'est pas normal. Une semaine, la suite, si vous avez un téléphone, vous avez un gayoté. Ah! Non, non. Papa, ceux qui n'ont dit que ce soit dans le côté finance, ceux qui n'ont dit que le côté finance, vraiment, la transparence est nécessaire. Bible c'est pourquoi l'homme quittera son père et sa mère, s'attachera à sa femme, ils deviendront une seule chair. Mais quand il y a une illustration, quand il y a vécu, baninga tokola na bango mibale baza mapasa doit balabala moko quelque part c'est kabala biso. Qu'est-ce qui s'est passé dans la bango? Moi si anoko la bango akene ke wento normal son mari est un banquier moyen zalagi. Alors les papa le baki na quand on le baki c'est juste ou pas mais on a c'est du vécu. Soit débat kene ke ba wento ba maman moi ba mboyo bazokala ay ba cheke wana akene na poche parce que maman la biso wana banque na ekomaka bac à papier ya toilette. Ce qui a outil wenze a beti na beti bakalki na beti kali akina ba na toilette tu as malata bagana éviter a bendi azuba quelque chose a tiekuna. Alors je crois une semaine après on va pour la banque là azumbongo a seba kamna ya. Qu'est-ce qui est arrivé mes bien-aimés? Yaki mukolo moko moi na ya moi aussi comme le pangu a comme ndako seba lutu ya ndako a été obligé à créer la toilette libanda.
la toilette, papier tondi. Ah non, c'est trop sale. Il faut que je brûle ça. Akamati baka papier, a bébé banda. Elle mette, et s'il a tiré ma cendre à Katikuna. Maman, comme d'habitude, elle revient du marché. A celle ma camarade a déposé panier naé. Nama wakamnaé. La toilette, akuma kuna boye. Exact. Abaluka boye, sale. Mais qu'est-ce que tu as fait? Non, maman, c'était trop sale. Je brûlais. Mais au sali ba opona nini? Abi msabode kwa mongo et comment qui makala. Sikoyo. Daki 1 plus 1 wana. Est-ce que tu as pour mongo? Au tiki ndako. OK pour la toilette. Conséquence quoi faire nzambe lingaka bakabandi mo ate moto. Siko maman ozwini. Voilà où est l'intervention ngai. Merci beaucoup, merci beaucoup. Je crois bien aimé oyo tozo poser ça ba problème. Vous me comprenez hein? Problème à liboso, gestion en bon. Problème est balé gestion nini, il y a téléphone. Téléphone est un problème. Donc parce que problème a mis ça toi quand on a un principe. Pour mis ça tout, il y a un problème il y a gestion, il y a sexe. La gestion du sexe. Ils ont vu que le problème est belé pe ou ezo zala nda ko zamingi ba problème à sexe. Au moins ba bundi ba swani boso comprendre te ba swane linini. Mais en réalité il y a un problème. Papa problème. Na éviter na côté sexe au kokolo banini. Il y a aussi des problèmes vraiment dans le sexe. Bon. Problème côté sexe c'est cause d'angaté. Parce qu'il y a mon Bible, ne se priver point. Vous comprenez déjà? C'est que nous avons compris que c'est un domaine, ce qui gestion les malamuté, diable a profité. Avec moi, c'est un mobile, baboya nate. Koboya na divorce, c'était mais koboya na de la intimité à la tête. C'est que Dieu comprend, le Dieu qui nous a créés, avec la carité, c'est pas la faiblesse tout. Avec le domaine ouana, ils ont makassi. Ce qui fait que il fait dans la bien gérer. Alors, les candidats, ce qu'on a quatre ans, face à comme les camons, on a quatre ans. Dès que nous avons tazawana, et si que je suis installé mamabé ango, tout le monde n'a pas le même sentiment, n'a pas le même capacité, ni niveau comme matamakamao et zandé morote. Alors, c'est ça. Dans Bakout, on a déjà le premier problème. Il a déjà place. On a eu sœur Moko na ebi à voyager. On a bien que c'est mbaï na poto. Mais à comme kuna, car à nuit à liboso deuxième fois, aïe papa na koyo ko son toza papa na na obo malibalo. Na bi obo mapona ni papa na koyo ko sonité. Mobali ya boingane tout le temps ils a passé. Na y pona ni. Na ebisi yo moni danger à expérience passée et les cas qui mingi. Soit za ka mobali kaka yo na vie na yo. Ozo ak expérience a mibali msute inga memo boite. Mais déjà problème ta na porter tout le baboy. Ça permet de kufa. Nous ta bien c'est na porter. Moni que domaine mokiza matata. Papa ato batune ba vandia. Po eza domaine batwenga bakansandi soko lobi ango. On dirait yebi nzambete. Hein? Conception bateau. Alors que c'était le domaine où nous avons tenir nango. Pour ceux qui ont tinate à cause doter mutuna plaisir sexuel. C'est exact très important que dans la gérer. Et là comment même au conseil général nani ana nega kendele côté wa. Alors problème à bosser ça niveau il y a moi sina moi. Les femmes ne sont pas excitées de la même manière. Alors, on me met en bien-être, c'est tout un problème. Le bago za na moi si moko za malamu a expliquer non tana ninga osala boy. Bam susu ba kulisa ba ngona soni akoba na mobilité. Et kufela ke ka bongo ti akobe frigide. Donc domaine wana papa eza makasi. Écoutez mibali mususu ben puissant abanaka malamu ba malade comme belé mande ba soukali wana tout ça au baby ça. Alors moi ça na gêne à sentir où aller impossible. Révérend, s'il y a des choses où tu ressembles la makasi
ils ont couple été ils allaient comme moi une fois mobile a comme impuissant moi c'est a comme frigide hein jalousie et mati n'a pas couple moi soko solo ina moi sinai a obeta moi sinanda on a nini malade sukali comme ça impuissant a comme très jamais il donne ka donc on doit satisfaire nanda côté et on zo basi msusu mbali msusu donc révérend ils a point moko makasi na sanet na introduire ngo mais toi continuer koloba mais en tout cas un domaine sérieux très sérieux na kati ya ba couple lelo na zomba même na bureau soko yambi papa eze belé domaine wana muso akobiso ngani tusali 6 mois nabi oh oli balani 6 mois 3 mois 4 mois et moi c'est kaka naza fatigué mobali kaka naza fatigué kaka musala minzoka nde ya terrible nakuta ata la couple pasteur moko pas un problème mobali travaka tongo tibutu a éviter que même osala musala ki pastorona na ndaku ya za mwasa uzela makamsu ana besoin biloko na te oko pese ba réseau belé za na ngote vous êtes obligé ou arranger église ou arranger pen makamene na mbeto kuna place za donc yanza balbi kutuke mutu alinga koma mokambi a diriger bien ndakuna ye ko diriger ndakuna ya ngote faut bien diriger la maison na kati ya mbeto so ils a bien dirigé un problème même ndenge ni nango papa soko zangi kima na kati ya ndako atoke musala atoye une église kimezate donc domaine les a makasi mikolo yo moni tangawisi papa tangawisi bato musomela nango ba mit ba ketch tangawisi hein tangawisi bako musomba ba ketch ba kise misikoyo canon donc somona ka ndeto bandoko la biloko ezaki belede le lota na balabala canon ezui beti weza donc ba kombo tozoka vite fait nini kusir ba ah kombo ezalaka karate uchu wapi ba komba sika dictionnaire sike bani donc ande cause nini du point de vue na kati ya société mibale belé ba komi na problème ba komi ka ko renforcer yango papa so ils a parti à ba régime alimentaire batuba luka bende ba kosala pote ile ko la garder parce que mobala comme a 70 ans azaka makasi tiba 70 75 azaka mais li kamine ko mikolo boy na 25 ans déjà 22 ans des aka ya couple bobandi ka boisi likao donc c'est ça le problème papa lobiawa deux problèmes tous en likambo ya impuissance tu appelles likambo nini ya frigidité tolandi hein na banda ko ebele sexe ezosimba lisusu te ezosimba te mobali azomeka azokoka te soit soki asali asanzi na ye akoki kosatisfaire mpe mwasi te do mwasi akomaka na niveau te c'est un problème oyo ezomema vraiment badifficulté na kati ya ndako mama pasteur je ne sais pas qu'est-ce que toi tu dirais na oyo etali makambo tolobi ya likambo ya gestion ya sexe mpe eza mpe problème monene na kati ya bandako na biso ya solo gestion ya sexe eza vraiment problème tolobeli yango awa mwa bambala ebele na baémission na biso eza problème moko ezongaka ntango nyonso oyo yango nde eza mpe lisusu moko ya fondation mpe ya libala puisque soki sexe eza géré malamu te libala ekokufa mpo bolingo mpe ezokita ndenge papa alobi awa sur la frigidité soki frigidité ekoti ekomi lokola barebele bakoti na kati ya mboka rebele akoti na kati ya bolingo frigidité ntango ekoti ekoki kokende komema bino malembe na destruction ya libala ekufa infidélité esalaka ke ezangisa vraiment kimia na kati ya libala donc sexe ezali vraiment eloko oyo esengeli ezala vraiment bien géré pour que libala etambola malamu soki mutu moko aza na difficulté amona basali na nzambe basunga ye puisque eza problème moko ezopanza mabala ezokotisa infidélité ezokotisa vraiment trouble makasi na kati ya libala
C'est vrai. Tout le bien mingi awa na ba émission. Ba problème mingi lié na gestion ya sexe. Isa makambo etali phénomène femme de nuit, mari de nuit. Soki eloko wana ekoteli bino na kati ya ndako. Mobile atazalaka makasi ndenge nini. Oyoka kaka ba raison bandi. Raison liboso hémorroïde. Raison mibale mokongo passe. Raison misato je suis fatigué. Toujours je suis fatigué. Je suis fatigué. Mais deux fois soka bimi libanda azandenge mususu. Mais soka mnanda kuna ye azokokate. Il y a quelque chose qui ne va pas. Papa lobia wa dopage na batangawisi. Bobi dopage. Ya bengengo renfort. O luka turbo pour la sexualité. Mikolo ba mère moko ba osala pe la. Bango ba so bengengo pétrole so ki essence. Bazunguba basangisine mwa manyoko bakange na kwenka kawana. Ça y est. Ça bon ba père ndenge ba lelango. Bazoluka kaka renfort. Likamba sexe so bomoni esimbite bomoni basali nzambe. So bomoni esimbite boluki munganga. Koluka te omimelela bakisi yo moko. Bakisi mususu yo komela ole ebongisa ekosa nini? Eko détruire susu nzoto na yo malamu. Mama tolobaki dernier émission asuka tosala kiawa lolenge nini esengelo sukola nzoto na yo. Soins intimes, ce sont des problèmes. Problème sous c'est pas maladie. Ceux qui maladie côté nanda. Raison kaka, ongo simbaye naza malade. Beba simbayo naza malade. Naza malade, naza malade. Tango malade côté nanda, zo même ba problème. Ba problème sous ya ezani ni gestion ya belle famille. Babo kilo, ba semeki. Soko zo gérer ngo malamu te. Et comme memelo mindondo baloba kete bato bongisa libala eza banani babokilo na basemeki. Essaye d'imaginer na uti kolanda mateya moko lelo esekisinga pasteur alobi toaka moko mosusu mwasi azoloba na mobali na ye sheri leo naloti mama na yo mabe namoni fo azala ndoki sikoyo pasteur alobi ngaso balobeli nga kutu bongo ngalo batikela nga mpe nakende kosambela lena osambela ngape na lobi na ngape na loti mama na o mabe sikoto tala mama nani azandoki. Et ça vous comprenez? Ceux qui te comme komona ka intel azandoki sans cause moyeto bongisa e kozalate tozo buma tozo panza parce mobali na yo wana mama oyo wana aza mama na ye ato lobi nene moyabo ya pe mama na ye ezate. Donc oza obligé mama oyo kana na mama bokilo oza obligé oyokana na basemeki. Ba problème susu eza likambo eswaka ba papa ou eswaka ba maman. C'est-à-dire moi si aza insensible na ba besoin mobali nae, mobali pe aza insensible na ba besoin ya mwasi nae. Ce sont des problèmes. Si ko total nan quelques principes oyo ekoko sunga biso po harmonie ekota na kati ya mabala na biso. Nous avons posé des problèmes. Mais il y en a encore d'autres. Mais tout à l'heure, principe. Donc, au bima, n'a pas de problème. Le principe à liboso, tobengiango, faire du dialogue conjugal l'élément principal pour la résolution des conflits. Faire du dialogue conjugal l'élément principal pour la résolution des conflits. Principe à liboso yangwana. Ce qui tolingi harmonie ezala. Makamune sotolobia. Pour toute solution, faut qu'il y ait dialogue. Dialogue. Pour ce qui dialogue ezate. Nakobomba mbongo na matela. Muninga ya tumbiango nakomi ko regretter. Nakobomba mbongo na baka toilette. Mwana ya tumbiango na ko regretter. Dialogue. Na linto fanda mamuke na principe oyo. Papa Paulin, selon yo, importance nini eza
na dialogue. Tolobi likambo dialogue. Quelle est l'importance du dialogue? Bon, dialogue est très important pour les autres décrisper. Parce que si on bat basolaka mingi, c'est ça le constat. Si on basolaka mingi, à tous reprocher mutu, à tout va aucun normal. Mais bateau basolaka te so benka kabo, yo pour lexika uganga uganga yendo. Mais na kati ya dialogue to solola reproche kotaka facilement. Dialogue, ils ont renforcé l'unité à battre. Pour mbali msusu, ils aïe, si tu vas nous la kala, on dirait Bangala, les Bangala bazako linga, ils ont créé problème na couple nanga. On a collé une parcelle familiale. Et pas Bangala mingi, mobala zaka peme tona mwasi nae, bamona yokola bamone lai. Amakola zoba. Et culture on est kota ki mingi. Si tu es comme manamona, oh, nous t'as la bannière des années, bisoma, oh, moi comme le mobile au penda do ba monde là penda mobile. Mais elle n'a eu qu'aux enseignements, la salle est fort à nous cultivant. N'a eu qu'au senti que ce beau solo la kamingi, au senti bolungezo mata. Ce beau solo la kamingi, bakande za kamingi te. D'ailleurs, n'a qu'au nalingi solo wika na foyer na bina comme le famille comme le en tout cas bino pe bolekisi. C'est que continuer à nous c'est les cas sur ma casse pena koleka. Et l'on le rappelle bakanda. Hein? Moni nakati ya couple soki mobala leki kanda mwasi kanda papa moi ça va être mon fragile à tous eux ça moi si respecter frère moi soko lingi moi ça tout ça yo il fait sentir amour. C'est le plus grand secret de la femme. Lorsque la femme sent que aza choyé azoka bolingo ba para ba la kisaye ozo la kise leki olingo lingata kitiemo. Donc moi ça en est moins. Donc je suis senti bolingo ils ont marqué c'est fini. Mais il y a un moni papa ceux qui les les accords dépendent de kanambongo. Pourquoi tout le monde va se mettre batiki mbali nambongo bakena ba. C'est ça que bolingo c'est le comme ça. Donc il faut dialoguer ça là. Batu basolaka. Basalaka ba projet. Ngata na zote keloko nanga. Batu bakamwa. Mutaye ko trouver na keloko tana mama. Obabi pasteur pour la ko kolobate ndoka na lobaka menen nalingi avant na ça eloko faut moi sinanga andima pour ce to kutani à comprendre était bien mais constant na sali papa il fallait zalao mais si on a constaté ngai maman il fallait zalao le lopinga après ça nga réponse na misabatu so inga na memi eloko andima kate il fallait sommer la couleur bleue il fallait la couleur rouge. Mais ce qui a même chéri, ça c'est très bien fait. Il y a un jour on a tous les mamans. Il y a un jour sur la salle kaka mabé. Na somi télévision, on il fallait ça et ça la LG, Samsung na lingara moté. Ah, mais il faut sauver le problème. Maman ça c'est bon. Ah, révérend, dimanche il faut ça là. A expliquer ngali kambo le kako. OK, toko continuer. Maman pasteur. Toke no epana yo. Mais vous me dites que tozolo balikambo ya dialogue. Mais vous comprendre aussi quelque part que batu balingara pas solo là, mais il y a toujours des obstacles au dialogue. Qu'est-ce qui empêche le dialogue, maman pasteur? Et le koni les autres peksa batu ba koka ko solo la ti. Et le kaliboso na mboka na biso tokomi ko travailler mingi. Ba papa ceux qui va bimi bazozonga mingi retard. Aza déjà fatigué. Tant azozonga makanisi na eza soki asokoli alie alali. Mususu kusoka keka tie mai na nzoto. Ezo ndika bachubi etonga pongi. Na kolia wana ekomi na olia sima alali. Lobi na tongo alamuki abimi. Rotation wana ezo salema. Tant ya kovanda vraiment kosolola na mama ezate. Yango ezo empêcher dialogue. La place wana vraiment ba papa ba lukaka ta moi jour moko ya repos o eza azo bimana mama azo solola na mama mususu peza condition ya vie ya ndaku tellement que batu bazebele na ndaku condition eza vraiment un peu difficile que papa na mama bavanda basolola bazo trouver vraiment espace te charge leki mingi
bato baleki ebele na ndaku nyonso mama likambo boye tata mwasi oyebi noko boye. Donc moyen vraiment bavandaka bango mibale basolola eza te. So bapusani na kwe oyo bana baye bandeko baye banini bango nyonso bavanda na ndaku moko espace ya lisolo eza te. Dialogue mosusu mpe ezokima na ndaku mpo na balangage ya mabe. Conjoint moko aza balangage mabe, ezala mama ezala papa. Soki moninga alingi abanda lisolo atuni mwa likambo kateli elinga na mposa akosolola azalaki nango esili. Moyen akontinue kosolola eza te. Donc eza na makambo ebele ya mike mike oyo vraiment ezopekisa dialogue na kati ya libala. Ya solo eza na ba problème ebele oyo eza ko empêcher dialogue. Mutu mususu dialogue ezalaka te kapasa motema mokuse. Moninga bandi asilisi na mte ye motema ekomi kaka makasi pasi asala nini akata ye. Soki moto alingaka koloba bakataka ye, alingaka koloba bakataka ye, mbala sima osani aloba sute. Papa problème nayebi te soki oza na mosusu obstacle mosusu ya dialogue. Bon, obstacle mosusu ya dialogue eza dans le senti pe il y a un problème d'éducation. Les arabano bakuli na ba parents na bango parce que tolinga tende toyaka na libala et loko eza matata na kati ya libala révérend. Première chose, les a choc des éducations. Moi si akole pa na bango l'éducation moko. Nzete setengami. Mon bali pe l'éducation moko etengami. Siko baye kokutana lolenge mo mwasi ya mosana epa na bango papa azaki général shérif colérique yena papa na mama amona bango baosolola te atiaka bango ngambo soko akoti babi onde mokonzi moko akoti siko aye kokutana ndako ya libala mobali ope ye pa ne akola bolingo koseka na kati ya ndako. Alors, ce que benda moi c'est en anglais on moi c'est que comprendre tika na lembi ça dit que azan habitude na ngote bédication tous papa ils ont influence na kati ya libala ngana ebi na premier jour na ngana maman bitumelinge me place kaka likolo ya ampoule ngana obi ngana koli bananda kuna biso c'est to intolala bampoule nyonso na ba parents na salon ekufaka tolali mais epana bango nyonso epelaka zaza na chambre boye likolo penda poule ya 100 watt ezobete na misa alali na ye mais nge pa na biso tomesana bongo te na butu boma poule wana pelisa boma pelisa ngana mbali na zolo bozokanga te yo polinga te bandika ne bandika boye nabi boma pelisa na kanisi tosambaki na tongo suka na ngana panzana mpula on mekaka likola liboso moni makamoneza. Donc c'est ça un problème, il y a éducation reçue. Donc ce qui est éducation ba mesente c'est déjà tout un problème na kata libala. Alors il y a un truc que local bossa malameza il faut koyeba ko ça au café au lait. Il y a éducation na bino pour sangisa mo place moko pour misi votre éducation à vous na kati entre moi c'est mbali. Et là quand mbale papa eza mibali msuso ka uti musala lembi azumbongo te azaka pe popola mutata mbata na kati ya lopa. Donc dès ka zokota na porte elongese komi na ngonde eza na ba Congo. Onde koti na prison makala. Yo uti kuluka yo moko. Otoki yo moko. Nzamba pesa ngana sambili tozuite. Si okoteli kanda ya nini? Oh logiquement en entrant dans ndako il fallait yeba ke esimbite libanda mende na ye na ndako na kuti sika bote mezo sepelisanga mwasi nanga na bana basi musupe siko ba baby sipe dialogue mobala zokota na jatnyo sakuti elongese kanga déjà siko déjà yeba ke eza mokili ya semence hein bato ba semence ka papa semence eza partout ka église te lona yaka kolona kana musana nzambete balona kapena kanda yo mutakoto okangi elongi ma ope kande bandite nde tozanga nombo na mama to bande misha to kangi kanda to communiquer ope bato bazona na biso
donc yobi kotia harmonie na kati anda kote moye dialogue peza la ezate mususu nzambali misanga bikolo yana bikolo mususu mobali fa dominer na otanga kombote na télévision bato ba oselika yekolo ni kaka mwasi ana se yelikolo donc alobaka tufoka allez tiens leka sikomba ye dialogue ezala ezate ya to pesa conseil soko lingi ba stress ezana nda kote olingi bozwa kimia dialogue ezala natangi na documentaire moko alors sikoyo balobi nini bato ba reçu ko vivre longtemps na mukili eza bato bazanga kanda bato baza mingi stressete bato ba s'enfoutisse makambo ba comprendre ba stress ba kanda ba nini via bato komi mukuse voilà conseil na ko pesa esengeli dialogue dialogue elongola kabakanda esala ke bato bazala malamu. Voilà une petite contribution brique ya mukie likola brique ozanango liboso pour na dialogue yango wana. Toujours à propos ya dialogue ba étape nini tokoki kolanda po tosala dialogue likambo ya liboso ko éviter discussion te soki moto alobi likambo sala nini répondre bosolola yango po soki moto alobi likambo yo lobi tikango moto wana tant alobi likambo wana te motema na ye ekozana kimia te toza bapartenaire moninga ye na problème ngai en tant que partenaire fona lukanisa nini apesa nini solution. Ça c'est la première des choses. Deuxième étape, longola kanda tango moto azolobela yo makam kozala kana kanda te kozala kapena ba préjugé te ye alobaka kaka boye qui te dit que soki lobi alobaki boye le lobe akoloba boye mwana ezalaki lobi lelo akoloba pe ndenge mosusu. Troisième étape, tant que bolingo solola, ils appellent malamu, boye bako pe ko préparer moi ordre du jour. Bolingo lobela makambo nini, ça aide. Pour ceux qui vous préparer ma solote et vous à la passe. Nala moi sinanga, si tu es solola, tu mets tu es lobani, tu lobela oyo oyo oyo, tu ko banda. Mususu to bombi yango poto komi to silicité bo mususu to banima solo to kendeke na ends wana na sa malade ndie moko a changer biso kombo abengi biso kombo happy baby happy ngelo bani esengo po soki to fa na jambe to beta masolo ko sekawa lisolo moko cause ata 3 jours. To beta kango l'air nyonso 3 jours. We pona ni po motemeza ndenge nini kofungwa mapeto za na posa to loba. Bozala na ordre du jour. Bobi to kolobela oyo. Petango zo loba comme makamini makamna ba plaisanterie. Pour des fois plaisanterie muta ko comprendre yote. Mais ngamoko nalingami ko plaisanter nako ba noso nazana mwasi nanga nalinga ko seka mingi nalinga pe ko seksa mingi mais soki omoni que moninga na yo partenaire na yo asepelaka na ba plaisanterie te hein doser yango même bala mususu pe ndenge mutu aza pour changer eza difficile. Quatrième étape, soki bolobi makambo bosi ordre du jour na bino bosololi boluka pe bopesa nabenga ngo nini ba bobimisa ba résolution, c'est-à-dire na problème otolobi résolution numéro 1 yango oyo, résolution numéro 2 yango oyo, résolution numéro 3 yango oyo. Bino mibale bokozala idée 1 moko tie kokoma soki yolobi likambo ata mwasi azalaki te lere bato batuni mwasi
kaka réponse oyo lobaki yango yeba osanini akoloba. Pourquoi? Po bo solo la ki yango pe bozwa ki ide moko. Dernière étape, tant que vous allez dialogue na bino et même bino na nini na prière. Ba résolution nyonso oyo bino bo komi wana oyo bozwi botiango likolo na hotel ya Nzambe. Nzambe asunga bino. Deuxième principe, pour tokoka ko vivre na harmonie conjugale. Na bande ko lobango na ba problème. Être attentif aux besoins de son conjoint. Être attentif aux besoins de son conjoint. Tango to balani to sali engagement mobali alobi nako linga yo nako zwa soin na yo nako batela yo nako lesa yo nako latisa yo nako sala fidèle epai na yo tikino liwa ekokabola biso. Moi si pas lobi ngai nako linga yo nako sala na soumission nako respecter yo nako sunga yo nako sala fidèle tikino liwa ekokabola biso. Et ça ba engagement oyo tozwi. Mais comment kata musuna libala mobali azoba vraiment ko zwa soin ya mwasi ndenge kokite mwasi pe aza kosala attention na mobalité. Papa pasteur Paulin nini salamaka soki mobali aza attentif na mwasi na été to mwasi pas attentive na mobali na été. Bon, tu trouves une indifférence et mutumo te na kati ya mokili alinga ke aoloba likamba zo kipete kutu même mwana mukazi oloba me aobeto papa mais je te parle non bonga mukolo mutumo alinga tazo oloba likamba neti bazo kipete ya ona moni système za malamu même olingi likamba ngote mais au moins ça la tension moko tala ayoka yo nyo zoloba après PCPID et puis ils ont marque il faut ba ko sala ba refus mususu pour moto na zo biso likamona ezelo ko ya méditer pona mona malamu. Alors yozo nilango banda enti ce qui combien non yo kae au compagne siko ko bimela mais bimela na mayele sans ka comprendre parce que vous en avez besoin peu likambia lobby azala satisfait na. Et puis tout ce que tolobaka nyo sizaka en bloc mabete monsieur ezabia. Et donc comme super de sa harmonie révérend mibale bili balingi conseil te mibale obibi lobi na biso mostale ezokufa pote eza na baconseil te bazo rassembler bazokutana mpona kobongisa likama mibali mingi en tout cas bamonaka ye nza likolo ye mutu ayebi nyonso tu ana eloko mwasi ayebisi na vite alors que la femme aza kokosungo na eloko mosusu yoka yebi mibali ebele bakomi na pasi bayokaki basi te donc mwasi mpe ntango nzambe atie peme na yo aye koya kokanga eloko mosusu ozozanga po logiquement libala eza nini libala elakisi motu moko aza kokoka te na place oyo ozalaka faible nzambe akoyeba kopesa yango remède apesa yango force na mwasi koto mwasi aza makasi ale mobali aza faible vice versa donc ezalaka nini omona ke na couple nzambe mpenza ponaki osenti ke vide eza te pourquoi esika na ozanga mwasi akompletanga ye pa zangi nga na compléter mais to senti vide ezate yo mtie chef na katanda c'est difficile il faut mobali pe ayokaka biso na culture na biso na ba noir mwasi azake loko moko na se alors que mwasi nzambe nenga kele azala ba vertu ana biloke belé na kat na kosunga ke foyer kende liboso. Bon, c'est ça. Mwasi pe monsieur Bébé ça dialogue ils appellent un niveau d'habitude. Ce qui moi si atanga mingi mobala za habitude muke akoko za université nae ameme on akachanda on anda kuzali kama université za onate au eza sur le mari qui est le chef de la maison. Ce qui atanga trop français milai amoni mobile français akako kata aïe ici. Donc c'est ça aussi le problème. Donc il faut qu'on arrange place wana ke nakata libala
ata oza docteur na médecine na za D6 en tout cas kuna ki docteur kuna place oza na musala awa mobali ndeza mta mokonzi voilà ata olekinga na mbongo ebele mais c'est moi qui est le chef de la maison. Voilà, il faut te comprendre. Ok, je crois que nakopesa bino siko parole micro eza wana bamere bamama bolobela biso nano nini oyo bino bomonaka soki bapapa bazokipe bino te bapapa nazoka bino po basi malamu te bapapa bino mpe micro yango wana bolobela biso nini esalamaka ntango bamama baza kosokipe na bino te po tobi. Deuxième principe, c'est être attentif aux besoins de son conjoint. Maman ni naza courageuse ayoka kolobela biso oyo esalaka bango pasi ndenge bamama banegligeaka bango tolingi nano tolobela nanu soki mobali aza attentif epa mwasi na ye te ememaka nini likambo nini esalaka bino pasi soki mibali baza kosokipe na bino te kosokipe ya ndeni po mosu ezalaka du peu de vie ya babesoin ya mwasi bien attention ya mobali vers mwasi napesa exemple mobali mosusu mwasi asalaka attention na ye te omona bimi chemise vraiment non repassé babouton ekatana mwasi asokipaka na mobali na ye te ekona eza exemple po tozwa ide wi mama nalingaki naloba boye esalaka biso pasi soki mobali azosala attention na yo te na makambo nyonso mibali na biso lelo bakoma soki oza na ndako na ye po asombela yo ata elambo ya pamba ekomi likambo ata lipapo ya pamba atisa ata verni ya pamba ye kuna aza te kaka kolia soki atiki kolia esili bongo yo komona yo mpe motu ekomi kokanisa makambo ebelebe yo mobali oyo akipaka nga te mpo na nini alingaka nga lisusu te to nini tokomona yo mpe tellement moral esi ebebi eketi na chambre eke kaka bongo akoya kokaniselo bamari de nuit pamba nzoka ye nde azokipe yo bien te yango yo mpe esprit si ebebi apeti mpe esili bapapa mingi bazalaka na attentif ya bamama te eza na makambo mosusu bamama mpe babandaka bamama bango balingaka mingi ka oyo bango basala mais soki ekomi kote ya bapapa makanisi echange mais eloko tolingi toloba boye na likambo wana ezalaka mingi eza réciproque beaucoup plus bapapa mingi basalaka yango na volonté na bango te bamama mingi mpe basalaka yango na volonté na bango te tozolobela lokola de côté eza na bapapa mosusu nazwi nanu pare ya biso bapapa eza na bapapa mosusu aza kosala yango vis-à-vis na comportement ya mwasi na ye mwasi mosusu aza teti ayokaka te likambo oyo kolinga poloba na ye ye azaka toujours kokende à côté ediminuaka mpe apeti ndenge mama uti koloba ediminuaka mpe apeti ya kokipe mingi makambo na bango wana ezali 1 ya mibale ezali bamama mosusu soki amoni aza deja na mwana oyo aza jeune fille esi apusani akoli amoni ke mwana oyo akolambela papa fufu akosukolela papa elamba akokorepasse azwi charge nyonso apesi pa mwana wana or ke papa aza na besoin ya babiloko wana nyonso mama asalela yango oui eza na makambo oyo koki kopesa mpe mwana alors babiloko wana soki eza quotidien soki eza continuel esalaka mpe elongolaka mpe bamakambo mosusu oyo papa kozala nango ya malamu mpona kosalela likambo mosusu ezali bapapa mosusu akoki kozwa moyen ya kosalela mwasi na ye likambo esika awuti me ntango akokóma nango na ndako ezaka bien te
asali eloko ye na nzela asepelaki nango amoni mpe baninga basombaki yango namemela mama me ntango okende yo opresente yango oyoki rapport lobi esika baninga oyo bosombaki na bango elongo bango balobi ke non en tout cas ntango nakendaki nango na ndako basepelaki nango mais mpa na yo ozose retrouve ke ebimisaki kutu sous discussion mpo na nini yo kesomba au moment où ye moko akoki kosomba yango na biso bato toza na bafiançai na tobalani te tozozwa mwa bamakanisi yango déjà bien avant mpona koteya mpe ya biso basi mpo ke na bandako na biso makambo wana ezala te bapapa na bamama baza déjà bamarie oyo osi babalana place wana bomeka kobongisa soki papa asalaka anegligeaka makambo mosusu mitala mpe malamu nanu yo moko mitala malamu yo moko soko mitali mpe malamu eza malamu mosusu ezali bayebi si yo na ntongo kolamuka na elamba oyo te eza sali te me yo so olamukaki na ntongo mwana mwasi osobimaki nango okomaki ntina balabala kokebeta masolo babiloko wana nyonso ediminaka makambo ebele epai ya bapapa donc conseil malamu na bino bato bosi bobalani bomeka kotala nanu na makambo ndenge bovivaka na bandako na bino ezalaka nini o papa lingaka te yo osalelaka yango ça peut créer aussi négligence na côté ya papa napesi conseil wana mpa bamarie na biso bato toza bafutur marie oyo tozokende mpona kobalana bamama na biso oyo tokobala na biso moko toyeba ndenge nini tokomibongisa pour ke ntango tokokóma na bandako na biso bamakambo wana ezala bongo te mais suwe na biso ezali bamama baza ya biso fo tosunga bango bango mpe bazali biso mpe toza ya bango fo basunga biso biso mpe mibali tolingaka na sentir ke mwasi azolinga ngai epesaka courage moko ya kokende kolukela yesu makasi koleka tolingaka mpe eloko wana bamama mpe bolingaka biso mpe tolinga bino ebakisaka bino so courage ya kosala makambo oyo obandaki kosala te na yango wana conseil nakopesa kaka eloko ya liboso tolingana nanu makasi toyoka papa mpe yoka mama mais beaucoup plus bino nde bamama boyoka biso merci beaucoup. Alléluia. Comme on a Madame Eputa, moi c'est à Papa André Eputa, moi na passé un problème pour tout. Et comme nazolo ba et après na biso ba maman de to lingaka. Biso ba mama tozana no banan suka ya nzambe. Loka tozaba na suka ya nzambe pa mibali na biso pe tozaka bana suka na bango. Donc to lingaka vraiment mibali ba apprécier ka biso. Moi c'est à lingaka toujours mobala lobela ke maloba malamu omoni soki mobali azolobela mwasi malobo ya malamu ata kuna na mbeto kozalaka bien mais yo ye olobi nanu wa malamu te mozolinga kuna bapesa yo obongisi même pas terrain esimba te esimba te même bakangi mama suki okopresi te ke mama lelo bongi esuki obongisi yo olobaki eloko moko te mama tia ata mwa crème mwa rouge namoni lelo mwa beauté mwa teinture no ese neti kokita mikolo ekomi mwa bien bolobaka te ozotala kaka ozomona mais yo ozolinga nani alobela yo moto alibanda moto apresele mwasi ubie moto alibanda moto alobela mwasi eputa mwasi na yo moko obalaki yo olulaki yo olingaki ye olobelaki maloba kitoko devant l'église mais nini ezozanga oyo olobelaka ye bon na bandi kotuna siko bapapa mokolo nini oyo bino bobimisa bamama est ce que eza lisumu soko obimisi mama baplace obimisa chrétien eza te donc baplace nyonso tu oyo kaka bino mpo bobimisa bamama eza lisumu bobimisaka bamama te soko oye kaka mama na osombi gato kuna mama e gato na meme donc mama koyeba te esika basalaka gato ikotuna naningi nayeba mama koyeba te esika basala bagato omemi mama
bosimbani la main dans la main bosuti to mutuka eza te bosuti transport na bino bana baza baétranger bayaka bakuti biso alors baokende baotika biso tokoki kobima biso mibale tosombi bagato na biso oyo bana tomemeli bana c'est ça mais bino bosombi bomema biso mokoni boke mama tobima na odele tokolia ata mwa gato tomela ata mwa jus ya bana tomemeli ba mokomosu mpe non tokena bana na biso esalaka bien sentiment mobali mpe olati bo mama robe oyo ngalinga mwa boye esaka mwa elenge otiakanga mwa ja eloko te bino kaka mwama alata bien mutu mosusu akoma opresele yo mwasi sikoyo ntango mwasi azoyoka bamaloba na kote mosusu ezotinda nini wana mpe mari de nuit kaka mari de nuit moto aye kokanga minoko na yo oloba na mwasi kaza bien yango na ndako. Ok, merci beaucoup. Réalisateur Nabiso. Réalisateur Nabiso, c'est le signe qui est en aussi l'équipe déjà. Tu retiens moi pause awa. Hein? Mais tu continues en go prochainement. Tu le que tu as 10 principes. Jusque là, tu le à combien? Mais balais. Hein? Puis tu as moi le solo en go. Mais il faut continuer en go prochainement. Tu clôturer na invité nangai papa Paulin na onyo sotolobi lelo conseil nini onyo pesa biso bato otoye awa na obazolanda biso na bandako bazwaki libakwa koya awa te na RF. Merci beaucoup révérend. Avant na pesa conseil nangai na loba place moko repo maman boisine na mikotele mi côté na bango bona na loba muke que nga papa Jouna yoka na lati elamba na ina bima noki mama benga yaka na abi nabi nina umna kasi alinga lo balikam nana mobali kutuza mobali benga papa place sango na yoki abi na tuni kuzina olobi nini na ina yoka répéter ça olobi na bi nana mobali nabi ngapi nana mwasi mona moka muluba boye donc bala moko oui, que je n'ai pas bien révérend. Na te ana onction moko. Na comprendre que biso peto ana beje lo belo na pesa nini et sala. Loba amen. Alors conseil na ko ba que le kaliboso tout est centré sur amour na confiance. So otali. Même par rapport à ba téléphone révérend. Ce qui amour confiance c'est ça. Yona ngana lo baboy. Na kati ya ba couple conseil ezake kosala ju moko te likamoko oyo ezangisa confiance c'est pas mobile bien pas mwasi po soki ayebela ondengo zakano bien même ozakuna occupé te ozongi 22 heures a occupé nete mais soki ayoki moi soupçon esika makambe bébé ya wana yana sepela na pasteur moko docteur moko pasteur moko atuni question ayi pasteur na kosani na mwasi nanga ngana za pasteur mais zou eleki somme mais naza nanga innocent non na zela soki réponse ni yo réponse à PCA zou ani za makasi yo za yo posanga sagesse oh nandeni il se peut que esika msio zotelema ozana na likambo salite mais nde yeba ke bakokumbelo makam a PCA exemple zwa na yo kaka sucré na yo keno mela ona bar ozana likamna mutute mela kaka tout le monde soka moni akolobani ah moto to suspecté joka likambeza to bisika msusu Joseph amema ngambo bamembela na preuve ya kazaka mais aza innocent kaka poli kamoki salema kiboye manque ya sagesse alors conseil la kaka na mukuse yo ozola nanga soki kote na yo mwasi kokisa yo bo mwasi kota mobali pe kokisa yo ya mobali kote ya mwasi. Une fois que harmonie est zongi, c'est fini. Une fois que confiance est zongi, c'est fini. Nyonso to kulba awa et c'est fini. Révérend aussi que ça na conseil moko. Vous voyez que mobile moko comment à un certain moment impuissant. Dabani ko soane ti et où tu as a omela batanga ou surtout rien. Nabi non est-ce qu'on ngara moi sino ai passer moi boni ko pe bani ko sila. Bonani abi azo blessé nga trop na ba réponse. Nabi ko ça l'effort ozong sa harmonie conjugale on a la côté négozala révérend kaka bolingezongi ma mobala telemi mais que ça psychologique kaka bolingezongi mobala zong normal négazalaka donc
nakoloba basi mosusu baza la base oyo komisi mibali bibaka bakabimelamela zoka ekamela nde kimi eza na ndako te psychologie ebebi etuseti kote to conseil eza kaka bolingo ezonga confiance ezala harmonie mpe koloba malamu na dialogue nakanisi ekoefase tout mpe bato bakokoma malamu. Voilà petit conseil na nga apesa yango wana. Merci beaucoup pasteur Paulin. Merci beaucoup en tout cas pour l'intervention. Tuni ko suka na mama pasteur maman tokomi na biso na suka na ebite conseil ni kopesa biso lelo na oyo nyonso elobami awa. Na oyo elobami awa conseil na opesa eza mingi kaka oyo bapapa na bamama balobi. Eloko ya liboso na osenga epai ya bapapa baprete attention epai ya basi na bango, puisque mwasi aza fleur moko oyo aza na posa balulaka ye balobelaka ye maloba ya kitoko mpo azala mutu na esengo, amonaki ye naza vraiment aime mpo amonaki olingaka ye so outi mosala oye omoni asali suki ya kitoko lula yango yebisa ye sheri bakangi yo suki ya kitoko. Soko omoni ye alati kitoko yebisa ye antuka elamba olati batongi yango bien ebimisi yo kitoko. Yeba koapresie mwasi na yo po bapapa mosusu baza ata soki mwasi azalaki kozela ye abongami ndenge nini ya ye azozela papa ntango oye akoti ake kolala lobi na ye na mama te eloko moko te eblesaka bamama. Il faut vraiment s'intéresser na bamama. Vice versa epai ya bamama pe boprete attention epai ya mibali na bino. Ndenge papa paster alobaki awa mama azokipe papa te, papa azobima na bachemise col eza déjà sali te, papa azobima na chemise eza un peu chiffonné eza malamu te. Faut koprete attention epai ya papa. Papa na biso alobi mokolo mama alobaki na ye ke nazala na mobali mokolo ane ezalaki mokolo na ye ya esengo ateyaki ndenge oyo ateya nanu te. Donc biso mpe bamama ntango papa azobima na ntongo obongisi opesi ye bilamba ya bien alati otali olobi wi en tout cas obimi kitoko mobali nanga. Ntango akokende na nzela ata mwasi mosusu asali ye bazie du aloba te oyo yanga deja na ndako alulaki ngai. To prete attention. Likambo ya mibale oyo nakoloba epai ya bamama nayoki remarke moko epai ya papa na biso. Tango bapapa na biso mpe mosusu alekani awa alobi kaka meme remarke bamama mpona nini tolingi koyamba bakado ya mibali na biso te. Ata eza ya moins cher, ata eza ya mabe, ata yeli yo kaka sachet ya nguba boya bi surprise faut sepela na yango. Eza te ke mama e papa yeli eloko ozobanda kojige te fale ozoya boye fale oyo te boye na boye fale opesanga mbonga mona somba elembisaka. Puisque tolobaki awa mbala elekaki ke bolingo emimonisamaka mpe na baacte. Soki mobali azosala baacte ya bien azoyela o bakado basurprise oye moko asombi sepela na yango. Mama paster moko aza nigérienne apesaka biso mateya mokolo mosusu na réunion ya bamama alobi mobali na yaki kosombela ye bijou bakosi mobali ne batekeli ye bijou wana na cher mais eza plaqué oyo eza kaka so otie 2 jours 3 jours enzuluki amoni na ye ke eza plaqué. Mais ntango papa apesi ye bijou wana ayambi papa apesi ye babise alobi papa merci bijou yango kitoko kanga yango na kingo natala na kitalatala omoni yango ndenge nini ebongisi ngai. Papa sepeli abina asali ye kado moko ya kitoko alati yango mpe abimi nango après quelques 2 jours enzuluki. Donc il faut koyeba koyamba kado na bolingo et puis kosala remarque après ata eza mabe ntango omoni sikoyo ebebe oloba te papa omoi bakosaki yo mbala ya nsima osomba ya boye te mais au moins oyambaki yango na esengo. Faut koyeba koyamba bakado malamu ata bayeli yo enzulukable yo olingaki super soso bien demi super yamba nano enzulukable wana sepela na yango tonga yango lata papa monaki osepeli nango mpo epesa ye courage akontinue komemelaka yo bakado. E apart wana eloko ya suka na kolobela soki tozo se faire confiance l'un et l'autre dialogue ezali namona nanga libala ezala nango compliqué te. To évoquer makambo ebele awa ya ba telefone to évoquer makambo ebele nga mbali nanga to na biso na secret na telefone te.
bamosusu baoloba eza mabe koyamba telefone ya mobali me nga kuna yamba na telefone ya mobali te me mobali ye moko asala transfert ya bapele na ye epa na nga soki aza okipe babengi ye elekani epa na nga nga na lokwa secrétaire soki nayambi alo nayebi ke eza appel ya papa po ekomaka transfert d'appel soki ekomi nayebi eza appel ya papa papa alobaki na nga lelo ozala na réunion papa alobaki na nga lelo ozala na prière tel endroit alobaki na nga aire boye ozala na séminaire aoteya soki babengi ye transféré epa na nga moya yamba eza te nayambi alo ozoluka papa tika message aire oyo aza na prédication tika message aire oyo aza na réunion ta mosusu yo oyeba na yo te ke eza na onga soki nayoki neti papa polin na eza papa eza transfert d'appel bandela kobenga ye nga na oyamba te mpo nayebi ke wana nayebi me oyo nayebi te na oloba nakoyamba ene esengo ata aza mama ye kutu basi nde babengaka ye mingi tolongola c'est vrai papa na biso mo ateyi biso lelo alobi esika zu eza te libala mpe eza te ya solo zu ezalaka nango zu ezalaka me ifo kozala koyeba ndenge nini akosala zuwa soki oyambi telefone koyela ya kofinga te ntango mosusu aza mokonzi ya mosala ntango mosusu azobenga mobali na yo mpona lipamboli ya bino moko sikoyo ntango yo oyamba ye oyoki mongongo ya mwasi obandi kotomboka obebisi makambo nyonso okimisi mpe lipamboli donc soki mobali no apesa yo permission ya koyamba telefone na ye te tosa mpe kaka koyamba mpe te bazwa mpe elekaka te mais soki apesa yo permission ya koyamba yamba mais soki toza plus na confiance les uns et les autres dialogue ezali transparence ezali namonaka na nga libala ezala nango mpasi te namonaka nga libala ezala nango compliqué te mais soki confiance eza te dialogue eza te transparence eza te libala ebebi ekoti bololo mungwa ya libala dialogue mungwa ya libala confiance mungwa ya libala botia bolingo na mesa wana nde bokomona kimia mpe harmonie ekokota na kati ya libala na bino. Merci beaucoup maman. Tokomi pratiquement na suka ya programme na biso bandeko basi balobi nyonso tosala effort tomatisa niveau ya bolingo na biso na libala tobalanaki po tokabwana te toza obligé tosala effort toyokana tosolola numéro na biso eza affiché na écran okonote yango mpe okobenga biso peut-être oza na basuggestion oza na baquestion tokoyeba korépondre na baquestion na yo wana tokomi na biso na suka topesi merci na réalisateur na biso Jean de Dieu Lukau topesi merci na équipe ya presse ya église Ereb oyo bazalaki na biso banda tobandaki tikino sikoyo topesi merci na ndeko na biso oyo s'occuper na son ya église Ereb nzambe apambola topesi merci na papa Paulin mpona disponibilité ya place topesi merci na maman pasteur mpe topesi merci na bino nyonso nzambe apambola bino tokolika ete na mbala na nsima tokokutana lisusu ciao.